Kolala kolamuka ezali bomesani te. Tala lelo na commune ya Bumbu na avenue Mawanga to perde ndeko mobali oyo penza lelo akoti na lilita. Tala ndenge singa ya courant ekweli ye na motu, ndeko mobali penza a perde bomoi na ye. Mokonzi ya mboka alobaki kisalu mebanda me ndenge bandeko ya bakongo balobaka kisalu nde mefwa kisalu mpenza mefwa. En tout cas bato ya SNEL boluka bobongisa mboka, bosala misala na bino, bolanda mpenza ndenge bandeko balobi na micro ya Planète Solola Bien lokola ye. Bamonaki yango bazalaka moto akufa mwana babalakaka boye bamonaki yango mwana bongisi molimo na ntongo. Baboyi kotraite mutu, mutu akangami na courant. Papa Fatshi Beton etala likambo zwa solution, tozokufa lokola banyama. Ntango moto akufi akangami na courant, bango kotraite ye. Snel azosala biso mabe, Regideso azosala biso mabe. Mwana mobala mokolo boya kufa, Sinel boya kobongisa basinga na bino. Azalaka kaka ye moko mwana etike, mama na bango akufe yaya. Tokofanda un mois, 2 mois courant eyaka te. So tokomi na fin du mois, batindeli bino mwa courant 3 jours, 4 jours, baye kopesa bino facture. CPP TV officiel, CPP TV officiel. Baboyi kotraite mutu, mutu akangami na courant, baboyi kotraite mutu, toza na Bumbu abi liboso mbongo, mbongo liboso, mbongo liboso, basenga mbongo opite, basenga mbongo. Ntango moto akufi akangami na courant, bango kotraite ye, bango kotraite ye. Azalaka kaka ye moko mwana etike, mama na bango akufe yaya. Singa nde ekangi mwana mobala bato, mwana mobala mokolo boya kufa, Sinel boya kobongisa basinga na bino. Mboka oyo bobongisa basinga na bino. Snel azosala biso mabe, Regideso azosala biso mabe. Tokofanda un mois, 2 mois courant eyaka te. So tokomi na fin du mois, batindeli bino mwa courant 3 jours, 4 jours, baye kopesa bino facture. Sikoyo na mboka tokovivre ndenge nini? Est-ce kopesa liloba na suka ezali bakonzi bazwi libaku ya kolanda? Liloba ya suka, Snel ezokotisa mbongo, batekaka courant na Congo Brazzaville, batekaka na Gabon, batekaka na Chine. Pourquoi pas baya koremplace basinga oyo nyonso bana na biso bandokufa? Toza na komi na Bumbu susiati mafuta na susiete maaneli awa, babongisela biso, babongisa, babongisa, tolembi, tolembi, tolembi. Baboyi kotraite mutu, mutu akangami na courant, baboyi kotraite mutu, toza na Bumbu abi liboso mbongo, mbongo liboso, mbongo liboso, basenga mbongo opite, basenga mbongo. Ntango moto akufi akangami na courant, bango kotraite ye. Ezalaka te, mai aza te, tolembi ta basinga Sineli boye. Bato tolingi biso tokufa to ndenge nini? Tolembi na biso. Bato ya Sineli babongisela biso courant, tolembi tala basinga, tokufa to nini? Merci, na suki wana. yango te. Singa oyo ozomona oyo ekweyaka lokola mine etoile. Biso bona nezalaka mikolo nyonso minda mine etoile epelaka pelaka ekweyelaka bana. Snel ezwaka solution te. Papa Fatshi Beton etala likambo zwa solution, tozokufa lokola banyama, tolembi tolembi. Courant ezalaka te, souffrance eleki. Babubu bamonaki yango, bamonaki yango, bazalaki kaka moto akufa. Mwana mama akelaka boye, bamonaki yango, bamonaki yango. Mwana mama nabungisi molimo na ntongo, mwana mama niokwami, bamonaki singa wana, balingi kaka mbongo, bubu kaka mbongo na courant, mbongo. Courant ezalaka te. Nsima courant ekwaki banda lobi, bazali se bazomona bazotika yango kaka boye. Garçon na bandaki koleka courant bamoko singana etuti ye akwei akangami awa. Singa yango ezalaki na courant? Eza na courant, courant ezali. Donc okata yango ekata de prière banda lobi. Bato SNEL basala eloko te. Basala eloko te, bango balinga bazwaka mbongo, balingi kobongisa courant te. Mais ntango bino bomonaki yango, bokende oyebisa bato SNEL te bwani? Bango mo bazoleka mponi bamonaki te babongisa, po biso katoke yebisa bango. Sikoyo moto akangami wana, suite na eza ndenge nini? Aza na hôpital kuna, toyebi position na ye. Bosenga nini na bakonzi ya leta oyo baotala bino na Batalela biso likambo oyo, bayaka kaka kozwa mbongo, bakobongisa courant te, bato bakangamaka bo mitema na bango esepeli. Bakisi nini mpona makambo SNEL ezosala na mboka na biso? Nini nakobakisa? Oyo ndeko mwasi alobi yango wana kaka ezali. Banda alobi singa ekatanaki, balingi kolandela singa te, bazolekaleka, balingaka kaka mbongo. Fo kopesa kaka mbongo. Soki mbongo eza te, moye basala mosala eza te. Tokoloba nini? Ye moko leta alanda asala ata makambo. Ta basingo besoin image ya basingo, ta basingo nde ya bizarre nde na bongo. Loba mama. Papa, mpo na ngai na koloba nini? SNEL okote na biro ya SNEL bakoma contre courant, mona mopanzi moko eke, mopanzi moko eza. Contre na ndenge nini mama? Bino nyonso boza bana mboka, bo contre esalama mpo na nini? Bako bato batiaka na loge to bakoma koteka courant. Ya solo? Le mosu omona biso na ngambu sayo 24 tozolala molili. Kote mosu courant ezali, kote mosu courant ezalaka te. Singa wana, singa wana ekweya banda kala, mais eske nazokoka kobongisa yango te? Ti ekweya bongo, ezalaki na courant? Ezalaki na courant. Sikoyo ndeko oyo mobali oyo akangami na courant, na koyo akangami na courant ndenge nini? Abandaki koleka to abandaki kosimba courant to azalaki kobongisa courant? Aza agent ya SNEL? Aza agent ya SNEL, azalaki koleka. Sikoyo suite ne eza nde nini, ndeko akangami wana? Leta alandela likambo yango, alandela baagent ya SNEL. Merci beaucoup. Toza commune ya Bumbu, quartier Lukeni. En fait, courant ezalaki banda mbula lobi, courant ekatanaki, câble ekatanaki na bato ya SNEL baleki lo na ntongo, bayesi bango bakanga câble wana, bakangi te, balance courant subitement, moto abandaki koleka, courant etuti ye par erreur, nde akangami. Sikoyo osenga nini na bakonzi ya mboka balanda image oyo mpona makambo etali SNEL? Bato ya SNEL baza baresponsable premièrement, mpo baniongo eza kuta ya lokuta, bazokosela bato, tozofuta bafacture, mais mpona kobongisa bacâble na bango, basinga na bango babongisa te, se pane biso mofuta so bacâble. Donc basala, bakosenga na bakonzi ya leta balandela SNEL mpena de près, abongisa mosala na ye. CPP TV. Officiel.